Kondone mboka, mboka ngomo kengeli, koi. Mboka ngomo kengeli, leo. Mikolo tosekala kila mosala ya mboka Kongo, ekoki. Tofungani misolelo, tomoni bozo balioso tosali. Totongisa Kongo adani, ekoki tosala, moto nyonso ata mwana. Kongo ya mosolo, mpembe ya nzoku, Kongo ya bwanya, kasa ya mbila, Kongo ya makasi, moto ya nkoi. Kongo, Kongo na pamba, voilà Congo bokomona mpamba lobi bokolula yango ya solo bandeko ya solo mvuluzi kimbangu mama kipamvita ezali kosala makamu ici na kati ya mokili. Pourquoi nyonso ekomi accéléré en ce moment 2020? Comme on vous dit 2020 c'est l'année oyo ekata makambo. La vérité on ne peut pas les cacher. Et pourquoi cacher la vérité? Tous on a bango mayele vraiment bandeko baza ko trembler na tango bayoki ke Lolaka ya mvulusi kimbango elingo frappé. Lolaka mvulusi kimbango elingo frappé. Baza ko kamwe mutoyo ayeba kama kamango ndengeni. Motoyo baka kamango parce que azali oyo mvulusi kimbango, azali oyo mama kipamvita, azali oyo ya tata nzambe ya mpungu tulendo. Nzapa nzakomba Kongo mongali. Imukulu Mungu baba Mungu wa milele. Ye azana biso mayele. Alobi bana na ngai ne vous en faites pas. Boko yeba vérité, vérité ko ya verbino parce que boza yangai. Voilà. Toza ko kamana ningina no boza bokoti de belé bolanda boyoka attentivement message oyo ezali na kina Rwanda. Mais ba pesting explication nango bolanda ngo comme ça boko yeba nini tato azali koloba et makambo eza ndenge nini mozindo ya makambo nde boko yoka yango kala ote tsosobino sikoyo bokoyoka mosindo ya makambo yango botala tato yaza koloba ni bolanga hanyuma izo nizo tuganira ko mucyukuri izo zishingiye ku kiganiro dushingiye ku makuru dufite kugeza ubu ngubu kandi dufite uburenganzira bwo gutangaza. Ndagira ngo mbabwire ko rwose Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atari mu gihugu, akaba atagishoboye gukomeza inshingano ze kubera yenda uburwayi bukomeye, ariko mumenye ko rwose perezida adahari. Impamvu ya kabiri, muzi uko igihugu gihagaze muri iki gihe, muzi ibibazo bihari bishingiye cyane cyane kuri iki cyorezo cyazubaje amahanga yose cya coronavirus. Ibihugu byose bikaba byarahagurukiye kugifatira ibyemezo ariko byitaye ku bugingo no ku buzima bw'abaturage. Voilà, vous venez de suivre là à Kinyarwanda, cet homme aza journaliste na kati ya Rwanda aza ko pesa information aza ko lobela zo tout. Mais pourquoi boza ko bomba Kagame akufa na coronavirus? Kagame akufa na coronavirus comme ça biloke ya solo Kagame azalaki gravement malade. Azale ko bomba na amola ke espoir zaki sute akufaki na coronavirus. Bande ko bana some ko Congo ya solo pona nini biso eloko to intéresser biso. Pourquoi baza ko cacher la vérité ou bwenge? Bande ko bolanda. Pourquoi le bwenge autour ya mort ya Paul Kagame? La communauté internationale en France sont au courant de tout cela. Et pourquoi ils cachent comme Toyo Kango na ba pays belé au Afrique ba bombaka ceux qui ba konzi mboka ba kufi ba bombaka. Ya mona lingi ke biso na bino tolanda ba intervention oyo bandeko ba bengi biso to solo na bango bolanda baza koloba nini à propos ya sujet wana bolanda. Na bureau ya Kagame bango batu balobeli yeke Kagame sa kufa ou bien akut ko kufa. Autiko kufa. Tango na ile babubi ya mweza na Londres, kuna na Londres sika kozali, kuna desika izali. Oui, parce que c'est très important. Ndenge nazo loba awa na osala émission siko soko linga peke ndenge conversation na biso ngana yo bandeko ba yoka yango parce que yango eza botonga
authentique nde naosolo na yo ezali koenregistre mbala moko soki olingaki na opesa témoignage oyo ke Kagame akufa mais pour quelle raison bazobombela biso ke Kagame akufa bazobomba boye moto oyo azali na ebonga na kati ya maboko na ye aza ministre ya ye ya défense. Oui. Non, ministre ya ye ya affaire intérieure nde moto aza na ebonga lelo oyo na maboko na affaire ya Rwanda. Ekagana si akufa aza lisusu te. Bon, akufi na malade oyo corona nde ebomi ye. Ok. Donc, et cause de la peuple à Koufa quand plus ou moins, d'après Bino, à cause de la Koufa depuis quand? Mais ce sont ceux qui n'ont précisé, mais avant le suspect. Ok, parce que puisque en ce moment, tu lis tout, tout au Congo et le gouvernement et tout le monde, même au niveau média international, bazo bomba pour la ligne pour bazo banga ke ba Congolais va venger tout et ça n'est nini. Pour bazo banga do Kagame a kufi malingo lo bango te pourquoi? Nane leo tuwa presse na bango ya zinga zeba babandi babandi ko bango babandi ko ngana zana moko hawa nane kuna zana ya ngo ya Kinyarwanda babandi ko bayango. Ok, na fi image wana ya Kinyarwanda na lekisa ngo bandeko bayoki image wana bayoki explication tout et alors ngape na lekisa audio oyo comme ça bandeko bayoka ke Kagame n'existe plus. Kagame a sa kufa. Alors, bandeko Kagame Vital Kamerhe bazalaki bango ya kolobaki basala opération noki soki bakongole bayokele Kagame akufi ekozala ndenge mosusu nde basala odetani mpo kinoki. Ok. Voilà, c'est le plan qui se prépare. Ouais, allez-y. Ok, ça va. Bon, alors maintenant, comment est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut demander aux Congolais? Kagame Sakufi, donc c'est-à-dire que comme Kagame Moutazaki na commandement nyonso, et Congolais voilà comme Kagame Sakufi, bisous que nous venger Rwanda, c'est ça? Oui, parce que si nous avons besoin yoka e mbala moja Kinshasa fe ningana ke la voix lolaka ya Mvuluzi Kimbangu et Demis Kagame asa akufa mais tu as certitude nyonso akufa e balingo lobela biso te ba bombi yango pona nini e na kati ya Rwanda na kati ya Kigali déjà ba source ba ngo lobela no sanse ya ko bomba il faut to ba vérité Kagame asa akufa na yi alors vraiment on a compris qu'on va répondre na part ya Barwande baza na réseau ya kubomba parce que soki bapangisa wana yebake Banyarwanda mpona bandeko wana nyonso kozala kosafara Kinshasa ndetina bazobomba balingi basala operation na bango noki mais tala na makongole ya moyo baza maeleko bona bakiaka na prison wana bapanzi prison bazwi kamere babuki kamere nde moto azalaki na plan ya makambo nyonso wana ye na Rubero. Ok, voilà. En tout cas, n'importe chose à l'ikamusu sokoko bakisa pour bandeko bakoyoka yo bakoyeba ke ya solo ke bandeko Kagame Paul Kagame asi akufa. Kagame akufi bakongole tolamuka toshituka biso nyonso tozala debu ntango ya nguyo ntango
force wana to panza nyonso baba oyo baza na baprison bavitale nyonso tokanga bango basinga. Merci Matondo. Et bon papa wa azali pembeni na yo boza na ye eloko nini ya ko lo bandeko bazoka biso. Ye message azo passer na bandeko poto a certifier bandeko ke o toza koloba eza confirmé. Makambo oyo nalingi naloba mpona ya ennemi na biso wana fale biso banasotola muka makambo ya kolala ezala lisusu te to prendre des choses en main to bengana na banguna. Alors bango baza déterminé pour basilisa biso. Alors il fallait biso tozwa bango na advance avant que bango bazwa place ya na position ya force ya kosilisa biso. Alors nde raison pour laquelle bazotinda batoda na Ituri tango yoka na information bakoti na Nyiragongo baruchuru wana na babaraka bazokota po bazwa position avant que makambo wana ba diffuser information ya liwa ya moko na bango. Alors nde bango baza na position ya force position ya komi protéger parce que bazobanga baiti ya Congolais bakokata mai bakokende directement kosala alliance na Rwanda. Alors nde raison pour laquelle balingi basala bongo bazwa na mutu ya Congo mutu sinde azala cela veut dire que ba conclure mission ya bango wana ya balkanisateur bazwa Congo na contrôle. Alors nde mission ya bango ya monene baza nango na nde bazo précipiter na ba opération nyonso ba malégance bazosala pai ya décision président mais bazaka na mwa kobanga mwa bobangi ya propriété soko babumi ni nani Chilombo na Masasi bakongole bakolamuka au pia soko babumi babimisi na Masasi mosusu koza problème. Alors il fallait bakende nango na technique o akosi na constitution de balimogé badestituer kana na sens wana batu comprendre et après basima masolo na maîtrise. Alors il fallait batu bala la te bakina bala muka opération toyebinta muto nani moninga nani sasa na ye to si bango ba circoncis wana to si Matondo merci mingi bandeko ba yoki biso. Alors to luka moyen ndenge ni to mobiliser batu tout bazana Kinshasa o yoki vidéo to sena o expressement des flash d'urgence pour la conformer que Kagame asa kufa gouvernement na biso bayebi yango metala tala buzoba ya Chilombo ayeba ngo abomba et voilà to biki Kagame azala insulté alors de se prendre en charge to luka nini bokanga bango sur place na Congo. Voilà bandeko, merci beaucoup, continuer information. Voilà bandeko bana somme kolo Congo na moni déjà bateau yo Olive Lembe engagea na réseaux sociaux ba koti po ba distraire biso ke bolanda bango te Kagame akufate wana za makamundenge baelenge biso makamurubero eza ko bangisa bango pote bayebi ke vérité bimi bandeko otakolo ba parce que oyo toza ko lakisa bino avec des preuves oyo ndeko oya bango moko azakolo bana kina Rwanda o aza kolobana kina Rwanda ezali nde Rwande eza bisote oyo aza kolobana kina Rwanda ku makuru dufite kugeza ubu ngubu kandi dufite uburenganzira bwo gutangaza. Ndagira ngo mbabwire ko rwose Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atari mu gihugu akaba atagishoboye gukomeza inshingano ze kubera yenda uburwayi bukomeye. Je pense que Boyoki Ango est dans Kina Rwanda, donc ça veut dire que cet homme oyo azapé journaliste en lui, mais pourquoi bodo cacher la vérité? Tu as dit que Paul Kagame asa kufa na coronavirus. Bandeko oyandimi malamu oyandimi te tammi. To ça bino pona nini ba sans l'armée na YouTube to expliquer bino yango qu'est-ce qui se cache là-dedans et pourquoi balingite boye ba vérité poete bazo banga na kanti mi tema na bango eza ko beta en ce moment là où ils sont pona nini vérité oyo elingo yeba na po bazo ko yeba ndenge nini bakokima bazo banga nini représailles bandeko bolanda s'il vous plaît. Paul Kagame azalaki na maladie oyo ba mama na biso ba bwakeleki ya asthme ya pema abandeko bela yango bo monaki ye azalaki mikoleleki abandeko mona na te. Et voilà malheureusement otoko benga coronavirus e ko landa ye e ko pardonner te maladie azaki yango déjà ezalaki déjà ya mabe oyo ba mama na biso ayebi mo bandeko bayebi na tango na zoko ba mama na biso ba bwakeleki maladie ya asthme oyo abandaki ko bomisa bango. Et voilà na sima et que malchance
ya kokwea na coronavirus epardona qui était et voilà Paul Kagame aleki na coronavirus wana bandeko ondima te bandeko tozobisa bino ke Paul Kagame akufa deja mpo na nini baza kolinga koloba te yango tokoexplike bino sikoyo bandeko. Écoutez-moi s'il vous plaît, la kanebo yoki, attention, côté mingi na kata gouvernement, baké confinement, na gombe, na côté moussute bozo ako, basoda rwande, ba côté belé, ba côté na ituri, ba côté na beni, ba cercle, ba la montagne ya nini. L'objectif c'est ça justement. Zerato yoki sabino, audio, nususu oyo, ndeko na biso, expliquer biso bien ce qui se passe na likambo wana ya Paul Kagame na oza koleka na kati ya Congo de l'autre côté. À une question précise. Ça pourrait peut-être laquelle question j'ai une réponse. Je pense que la situation dans laquelle nous sommes maintenant plongés, vous voyez un peu la situation telle qu'on voudrait nous choquer les têtes. On voudrait tout simplement nous mettre en conflit parce que pratiquement nous ne voyons pas qu'il y ait des Kivusiens qui soient là pour tuer les Kasaïens. Ça n'existe pas. Je vais vous donner un tout petit exemple. Quand l'histoire s'est passée à Lubumbashi, quand on a commencé à chasser les Kasaïens, l'histoire voulait se reproduire à Bukavu. Mais je vous dis, moi-même qui vous parle, demandez même aux gens, je l'ai étudié à l'ISE à Bukavu. Et nous avons arrêté ces démarches. Nous sommes debattus et nous avions combattu même les gens du MPR. Nous avons même demandé au président du MPR de la province de Bukavu à cette époque-là, en 1993, vous pouvez vous renseigner, vous demander ce qui s'est passé à l'ISE à Bukavu. Et nous avons demandé cette situation-là. Le problème, c'est que les caches en soi, c'est un mal pour les Congos. Le mal pourquoi? Parce que nous sommes un peu découragés par le fait que le Congo n'a jamais été géré par une constitution. Le Congo est géré par des accords de certains individus à leurs intérêts ou les intérêts des autres. Mais donc, ce que nous voyons pratiquement, ce qui se passe, c'est que nos voisins veulent faire un assaut sur les Congos. Et avec notre complicité, nous, Congolais, parce que nous sommes vraiment manipulables. Et nous sommes manipulables parce que nous pensons que nos ventres sont mieux que la nation. Oui, parce que là, nous sommes en direct là. Dites-nous, qu'est-ce que vous pensez? Qu'est-ce que vous lancez comme message aux populations qui je pense que la nouvelle selon laquelle les Kivusiens au niveau des Walungu sont en train de tuer les Kasaïens, ce n'est pas vrai. La première question qu'il faut se poser, comment ces Kasaïens sont arrivés à Walungu? Walungu, c'est un milieu très reculé. Un milieu très reculé. Et je ne vois pas un Kasaïen être là. Mais c'est toujours la connivence du Rwanda. Ce sont les Rwandais qui sont en train de manipuler ça. C'est comme on a vu quand Tshisekedi est venu au pouvoir, ils ont dit qu'au niveau de l'équipe, on était en train de tuer les Kasaïens. Et on n'en avait jamais fait de preuve pour ça. Moi, je pense que c'est toujours dans la même manipulation. On voudrait tout simplement nous manipuler. Et nous sommes très sûrs qu'au Kivu, il n'y a pas de Kivusiens qui soient là pour tuer les Kasaïens. Et cela n'arrivera jamais au Kivu. Parce que merci pour les sont bien déterminés pour la libération du Congo. Et cette libération sera là pour nous. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Quel est à votre avis, les Kinois qui vous suivent maintenant, qu'est-ce qu'ils doivent faire par rapport à ça et les Kivusiens qui sont là? Quel est le message que vous voulez lancer maintenant à ceux qu'on ne faut pas tomber dans les pièges des autres? Moi, je pense que c'est toujours limite. Nous devons tout simplement chercher à bouter l'ennemi dehors. Les Congolais, comme de l'autre côté, doivent changer parce que le problème, c'est la nation. La nation
empêcher de leur arriver. Ils doivent dénoncer ce mal-là. Parce que le mal, c'est quoi? C'est comme les tomates. Vous me dites les tomates parmi les bonnes tomates, elles seront pourries. Et les gens sont derrière l'argent. Je pense que dernièrement, ils disent que le confinement va continuer et la situation pourra s'empirer. Et ils demandent à la police et aux militaires de commencer à faire des barricades. Voilà encore un complot. Merci, merci, ça c'est clair, comme ça on va expliquer à ce qui se passe là comme événement d'aide. On vient de dire ça, nous allons continuer toujours insister auprès des Quinois, auprès des Congolais, comme ça ils vont bien comprendre la situation. Merci beaucoup. Vous avez autre chose à ajouter? Oui, merci. Merci. Et à ce qui concerne pour Kagame, je pense que Kagame pourra être parti. Le problème, c'est qu'ils sont peut-être en train de cacher la vérité, comme ils ont fait au Nigeria, comme ils ont fait au Congo, au Gabon. C'est-à-dire qu'ils veulent tout simplement manipuler la situation pour pouvoir ce qu'ils peuvent bénéficier. Et c'est exactement ce qu'ils veulent faire, rendre le conflit au Congo plus virulent entre les Congolais eux-mêmes. voilà, exactement, c'est exactement ça, je pense. Voilà, on essaie un peu de faire réveiller les gens parce que Voilà, on a compris, panique et côté na kacha plateau, na kalisi bande ko la biso baza ko landa biso, bazo sentir déjà que panique et côté. Voilà, panique et côté pourquoi tout ce que vous voyez là, on va commenter wana, on va ce n'est pas vrai, ce n'est pas vrai, ce sont des Rwandais oyo, balerte bango attention, secret bilier pa ya papa saya na bokende bokotsa, bochalo yenge bolo bakelo kuta, to yebi bino, bande ko balanso mekolo Congo, Paul Kagame asi akufa. Paul Kagame akufi baza comment pona nini. Voilà, eloko baza ko bombela liwa ya Paul Kagame nini ezali ko bomba na sima wana parce que balinga mettre plan na bango en marche. Donc la stratégie de la peur. La stratégie de la peur oyo, la crise qui est actuellement na Katia Kigali, Kagame tolingi to mona Kagame bobi misela biso ye crise na Katia na Kigali. Alors, la peur oyo ezali na batuti o bazana kata RDC. La crise est là, Kagame n'est plus là. Alors, bande ko bazako luka sikobe ke no soki ba congolais ba yebi vérité que Kagame a kufi ba ko sasa biso. Po ba yebi ke défense na bango commandement na bango par terre ou parce que niveau extérieur déjà médaille ekoi. Na niveau de la communauté internationale, le plan B, oyo ba minimum va mettre en exécution, c'est quoi? C'est-à-dire envahir la force na bango tout na ba coin tout stratégique à Congo. Ils étaient déjà là, ils sont là, mais ils sont pas positionnés bango pour pas mater les Congolais. Mais le Kouta, baza ko trembler déjà, bon monde déjà plusieurs au baza commenter la plupart sont des Rwandais. Monde va combien briller. Pas combien belé, entrez, mais vous êtes au côté de distraction à binoté. Nous savons de quoi vous êtes en train de mêler pour essayer de nous déranger un peu, mais on s'en fout, on sait que la vérité finira par triompher, la vérité est là. La vérité est là, nous savons que Paul Kagame, Assa Koufa, vous en avez panique. Donc, Bandeko, d'ailleurs, tout le monde canabino déjà que il faut que canabino n'a pas beaucoup opération Tebindako. Alors, vous avez banga représailles. Alors voilà, il y a un créer la panique, créer crise, na ba coin tout na katanini oh kivusien ba bunda na ba kasaye na kati ya nini na kati ya kasumbalesa ba créer ki angol susu ba to ba bunda na ba to boye poete ba silisa biso e bongo siko bango ba dondwa mais malheureusement tous cela qui mayele bandeko ba kufi mingi te ndenge baninga ki basala marche na bango poete ba kosa biso et voilà ba Rwandais ba bani siko ko se positionner ba positionner que déjà bandeko na tant de bêtises émission yo na cirque na kata Kigali na kata GLM baza qualité Kagame baza qualité Kabila baza qualité déjà que secret bimi allons passer à la vitesse supérieure donc bandeko bazana ba bandeko partout dans coin bana mama bolamuka bana mama il est temps réveillons-nous et chassons tout ce monde dehors les quand même ya Félix Tshilombo toko kangaye il sera jugé toko jugé pour anini asa impact na diable tala bomisi bandeko toko akopasser ça ko toko jugé
mais déjà bo barricade banzela bo sinane bandeko na bino tuke bo landa ba commentaire na bango na te Kagame asakufa bokanga batuti wande nyoso o bazana kata Kinshasa to luka moyo to sambisa bango na nombre ya batu oyo baboma bandeko. Croyez-moi, mokileza ko yinda, mokileza ko ningana. Mokileza ko yinda, mokileza ko ningana. Effectivement, Hillary Clinton peut côté na yekuna ebebeli. Hillary Clinton, oyo, famille Clinton, basaki ba pire batu ya Paul Kagame, bomoni nengu mfulusi abali ko ningisa bango. Mfulusi kimbango abali ko sekwe bango. Kuna ebebeli. Na kati ya États-Unis, Donald Trump a telemi à lobby. En tout cas, secret oyo ya 3000 mail oyo nani ya mafia ya Hillary Clinton ou azaki ministre affaires étrangères ya américain et comme na maboko ya Donald Trump mais c'est quoi ya bozo malmené bozo sanjo kate makambo tu bozo sala boboma ba congolais bokota génocide na Congo bosala boboma ba congolais avec complicité ya ba pays autour ya Congo entre autres Rwanda. Alors dans ce moment je vous dis Donald Trump a se mêlé dans le problème wana Hillary avait risqué la quantité de koleza koya à côté na kati ya prison. Hillary il faut pas kangaye voilà 33 000 mails. Voilà ils ont dit 33 000 mails. Merci beaucoup pour un complément et information. Voilà, il faut Hillary à côté de prison et Donald Trump na kanisi ezali kaka vulu jaza ko sekouye. Alors on lance Donald Trump. Donald Trump Kalaté avec s'occuper d'un problème, il y a Bill Gates. Le dossier de Bill Gates, n'a qu'à n'essayer à jouer Bill Gates à comme organisation mondiale de la santé. Là, c'est pour assassiner tout le monde. Là, c'est pour assassiner déjà les gens qui sont au niveau des États-Unis. Bill Gates a ça va vaccin dans le monde entier, a boma de millions de personnes, excusez-moi, dans le monde entier. Et voilà, Bill, wana kutu azalaki nano mokonzi ya Organisation mondiale de la santé, yem tazalaki ko financer par monter. Awa akomi yeba laboratoire na maboko na ye, ba pharmacien nyonso baza na maboko na ye, et voilà a vu l'Organisation mondiale de la santé à mokili. Vous imaginez, il y a toujours qui nos conseils, ne consommez plus de produits pharmaceutiques. Surtout en Afrique, même ici à l'Occident. Fait en tout cas, bokeba, ne consommez plus de produits pharmaceutiques. Parce que, comme il y a beaucoup, il y a Bill Gates. Donc, à quoi on peut ça ordre, allez bon, matzados, bon, salabo, yemora, yemina famille, il s'en fout. Promis de la kake, atigala, yena banana, le reste, il s'en fout de vous. Et voilà, Donald Trump qui s'est mis debout pour dire, azotala sukoyo, ndengenini a coincé, Bill Gates, ndengenini même ba français, ba coincé Emmanuel Macron. Donc, politique na bango et comme pour les mayele na bango nyonso et sili croyez-moi bandeko que ba komi na suka. Voilà nazanga mokote na lombango yo nazali na papa mafolo na mama Congo. Mama Congo na kalisi oza kolanda flash na biso ezala to na mission de l'autre mais tozali ba humbo na bino na tango eye ya solo ya ko senga bino ba like ya moto senga bino de vous abonner massivement comme dans les 1000 et quelques déjà dans le plateau. Abonnez-vous massivement, c'est la seule et unique chaîne où il y a en vérité comme awa, pas hier. Ne zappez pas sans arrêter de zapper. La seule chaîne c'est ici. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Cliquez, c'est gratuit. Et n'oubliez pas de mettre votre like, ça nous fait un grand plaisir parce que, regarde, on fait le tour du monde pour chercher des informations pour vous donner. Voilà. Et c'est là qui tourne la biseau, toutes ces informations. Tu sais, bino, tu comme un virage, il y a souka et katamakambo. Donc, même au reste tchaki, mais sur les acamos qui est urgent, il faut te bétango, il faut te bétango pour te lancer bino. Bandeko, bon, là, dans les commentaires, bah, tout cité. Le plus important, réveillons-nous. Si l'alarme est pesami, flash est pesami, en tout cas, bandeko, tous ma position. Sinon, tu es sur Bolandi, bango, trozana qui diba. Bozana qui diba, bon, monique, bah, si vous avez position, nouveau téléma, oh, bah, soda partout, vous n'engagez. Déjà, bandeko s'est positionné. Bisoto, là, on avance. Les jeunes, surtout maman, quand on a sepelé, vous allez voir, n'a pas ma follow, bolingana, tolukana, toyeba, n'engagez, bandeko, la bisoto, lancer comme message, va comprendre que nous sommes en danger. En danger, voilà que, bah, tout ce bébé déjà que, bah, ça va perdant. Ah, bah, ça la colère, n'engagez pas, yébi que, makambo est bimi, lélo, n'engagez bimi tout de suite là, bah, ça la, bah, yébi sous, bah, mote, bah, ça la, qui peut les caisser, n'engagez pas, le baka. Comme bah, ça la, qui peut les caisser, bah, yébi te, bah, kosuka wapi. Voilà, bandeko,
papa mafolo na mama Congo, papa mafolo na kanisi malobo mboka yo. Lusako papa Sahela. Mama Congo. Loba. Oui, Lusako papa Sahela Bolivie si il faut s'occuper après la moine et ngwana il faut na kota lelo plus avant parce que ngai moko pe na zwaki mwa ba information moko ya mona ndina pesa ngo avant na kende ko s'occuper la moine. Oui. Alors l'information on a vu en fait des vraiment confirmation il y a Wikipédia a confirmé en gros que Paul Kagame assis à Kufa depuis un bon moment, Bakasha Liwa ya Paul Kagame, wana na Wikipédia a commis la mort de ces dirigeants emblématiques et caché plusieurs jours aux combattants du FPR. Donc, Kagame assis à Kufa, même dans Wikipédia, a commis qu'à Kufa a 62 ans. Donc, Paul Kagame a 62 ans. Depuis à Kufa qui, entre-temps, la Kota qui dessous soit un peu plus loin, na Kenda qui koye un peu dengue makapizalaki, na l'information tozui. Donc, tozomona que journal moko na kombo ya Mediamas. Et si déclaré qu'il y a Paul Kagame le 18 avril 2020. Donc, ils allaient qui n'a. Hier alors. Parce que le temps est 19. Donc, hier, oui. Et lobby na tweet moko et quoi qui na journal wana. Oh, bataki ko déjà Paul Kagame. Donc, va déclarer que, après, il faut streamer, mais tweet Moko et Bimaki, na tweet Moko et Zalaki samedi le 18 avril vers 14h15. Tweet en haut et tweetaki. Après, Tamboli, Liboso na nuke komo na bae kolobake, Fanipe a confirmé. Donc, le proche du chef d'État confirme de Bima Kindengoana. Quelques minutes après, disons quelques heures après, des bae kolobake, non, les a rumeurs, les a et faux, les a prêtés. Mais, bizarrement, le lendemain, donc le 19, article pour soutenir Kobima, Bazolo Baké, Paul Kagame et Alevi Nae Kozala, président de la République, Alingi Lissus Kozala, président de la République, Yangoa na Azo pensé qu'on s'est retiré, qu'on passe sa, comment dire, Moutoumoussousou, Azwa, Alingi Lissus Kozala, président, chef de l'État, donc, Alingi Nae Kozala, Makamounion, parce qu'il y a Kamisini. Donc, wana ezola biso bazolinga pe ko bomba wana yetu manière bino. Ata bazokosa keza ba rumeur eza lokuta, mais la réalité est là. Paul Kagame assis à Kufi. Wikipédia natindeli yango papa koki kolakisa bino nini ba écrit yango ya Wikipédia ndenge balobi que Paul Kagame donc assis à Kufa, mais donc c'est un peu ça oyo et ça donc il faut ce que biso bana Kinshasa soki totali bien toza bato to raisonna kamalamu totala bien makambo nyonso ezolekana na mboka na biso ezomema biso na compréhension ya koyeba ke il y a quelque chose oyo eza kose passer lokola kaka balingaka komonela peuple wana balingaka koyebisa ete bamonaka ye kaka zoba bamonaka biso kaka bazoba bakanisaki ke baoyo bazaka na bango bazoba bakotikala jamais koyeba que Paul Kagame asi akufa. Donc avant que population eyeba ke Paul Kagame asi akufa bakolinga vraiment kosala du n'importe quoi. Donc baluka déjà pour se protéger après baluka koannoncer yango. Dès lors, quand vous avez mis en côté,
parce que bah, dit que le Congolais sont alliés, que Paul Kagame a confié en tout cas, et vous allez pas signer pour la Rwandais ou au Bazana Cannabis. Donc, merci, Nabandeko. En tout cas, tout Panza Sangorio, combattant invisible, parce que une nouvelle amour, donc, Komisko, comme vous appelez, l'Européen, n'a s'est organisé. Un peu partout, donc, message Wana, ils ont été pour amplifier à Rome. Yo yebi ndeko moko apanzaka sango azalaka un peu sérieux utinde yebe message donc azala mokili mubiba utu ya lelo bato nyonso bazwa merci bandeko. Merci à solo babomba ka vérité te vérité ko bomba on a se à mwinda na se à mesa te e kopima et voilà baza ko trembler na moni déjà que bazana ki pele kese ya grave na plateau awa ba touti ba tondi e belé to comme na plus de 1000 et quelques sur le plateau ya wana le choqué solo boza ba congolais à solo bocha ba like na moni ba like na bino ezala na se bocha na ba like po na moni baza e belé donc ba bengani bango na bango ba tondi na plateau albi non vérité bimi voilà papa wana abimi sur vérité voilà tozana bino maire vérité mo bomba ngo esa soute Paul Kagame asi a wao na kali tozo soit document wana wiki kwani mama Congo lo ba journal ngo za boni otangi ba kombo Wikipédia na journal sunini po bando ke ba tuni awa na mwana mama Kongo sakei papa ma follow lo soke pa na yo nini oyoki o nini okoko lo bela bandeko papa eza Wikipédia na journal mususu Kongo nango bolimbisi natala Media Mass voilà bandeko bandeko tuna voilà Wikipédia na Media Mass babimisi vérité tout y a plus de secret to la une image ya ndeko na bango moko rwandais avec pesa information ngo pona kolbake oui Kagame akufa na Ebola mais na coronavirus et pourquoi cacher ça dans la population que akufa c'est vrai que c'est comme ça toujours président africain l'air akufa ba bomba kapo ba lukaning ba so échapper surtout Kagame le génocidaire boye ba impact ni ko jouer na niveau ya Afrique centrale surtout ba paré na yelo ko Emmanuel Macron ndenge ba sa ba so luka ndenge nini ba organiser cela ndenge nini ba bloquer que ba Congolais ba tomboka mais c'est trop tard déjà ba na kin ba si ba lamuki bo panze information rapidement ba que tout tomboka tom benga na ba to kanga ba na maboko moto abimate merci voilà papa ma follow malo mboka yo matondo papa sayala mama Congo na pesi mbote papa mo bazali me ba o nyonso bazo kotia ba commentaire ya lokuta ba yeba bien que ba souti. Allô? Oui, tu vois là non papa. Oui, ba yeba bien que ba souti parce que système oyo banda le pape ti na suka eza système ya obwenge système ya lokuta. Alors nyonso bazo sala tango ba bomaki musée à quelques minutes, à quelques secondes près, les Belges ont annoncé directement que tel que tout le monde vient à Asia-Koufi. Mais étant le bomba, c'est-à-dire le et comment doctrine, il faut qu'on dise, mais ils sont aux apuratés. Kagame Asia-Koufi, nous avons parce que awa azawu yeba teke Congo ezali tani bakataka na mino te ya amekati Congo na mino nde elongwe meba tuti nyonso toyebisaki bango ke Kinshasa tango bokoti eza lokula molangi bokozwa nzela kobima te tozawu yebisa yo bango peto bakoyeba mais pour dire ceci que même ata babombi biso toza kuna te biso il faut motuti nyonso bapaya nyonso banda na ba Alexis Tambwe Mwamba banda bakanambe wana bakilongo il faut baswa oyo biso tozokuluka po makele na biso turekipere yango atuka papa sayala akosala nyonso makana kosala odio mosusu na balanse kango oyo parce que même ye moko emanda encore okomela biso likambo te. Mais, ndenge toyebisaki bango mama timba vitaloka bakota biso toza na bobaki te bango nde lokola bakoti totala esika bakobima ntango
soki minembwe bazalaki kemela kobima mais awa bayo kokota ntina likundu ya Congo Voilà. mpe ezotala bango maintenant tokotala bango alors bana kini bokanga nzela ya masina nzela ya njili topuse bango tosala bango lokola baza confine na Gombe topuse bango ti na fleuve po fleuve ezozela bango papa sala ye toye kocomprendre pourquoi Tshilombo adécrétaki couvre-feu et puis mosusu aye koloba ke basala couvre-feu de 20 heures wana Moyembe alobi couvre-feu de 20 heures jusqu'à 5 heures omoni baplan na bango nyonso baza kosala bandeko C'est la paire. coronavirus okokoma biso na couvre-feu te osala yango te bondima te bamaske bokokolatala bino problème eza te confinement eza na ntina te parce que bango moko baza na problème ya coronavirus ebele toyoki nanu teke na Allemagne na France na États-Unis couvre-feu eza couvre-feu bondima yango te baza koplanifie pour que ntango okokota na ndako basala makambo mais esili na bango bakosala eloko moko te na papa sala naza ya mingi te naza d'abord na esengo parce que makokano oyo nyonso balobelaki nsilolo ebandi kokokisama tozokende d'abord les grands te Bill Gates akoéchappe biso te Bill Gates akoéchappe te bokoyoka eloko koyela ye papa sala na biso maloba je pense que j'ai pas tellement dit eza esengo bitumba eza nango tozokende ntina suka matondo. Voilà, merci. Tu as dit que Kagame a bien la coronavirus, même de comment a témoigné. Bah, discours na Azara qui face aux étudiants le 12, bah, ben, sentir que vraiment Azara qui souyétait, mais il fallait qu'il y ait ça. Mais élevé ça qui donc Kagame Azali bangate. Kagame Azara qui libendete. Et c'est qui choque à Béli maladie Fakoufa. Qui est Paul Kagame? Comment le lot va conduire Béli va Koufi, va ministre Béli va Koufi, na coronavirus et Paul Kagame, oyo kutana va péché. Azana makambo Béli na mutune makila bandeko Béli et na mutune akufate. Et c'est normal, Kagame, Azam mutumo maladie où il fallait frapper. Il faut frapper, c'est tout à fait normal. Mais bazo linga baza ko banga po, au moins baza excité. Bango nyonso baza wana baza agité na kati ya plateau baza koyeba te awa bakongole bayebi tokosuka wapi bandeko bana sube ko le Congo bofongola banzela bokende ko attaquer bango boluka bobelo kanga bango bana njili bana changu bana barumu bana ipen na nzela ba sorti tout bozala prudent babali ndenge bayoki ke boyebi information na buto yo c'est fini. Je pense que mingi babini ko trembler bandi aïe chaîne na bango c'est bini si vérité bokanisa ki vérité ko bombana e bokanisa ki ni tozela vérité na bino na RFL le biso ou radio Capel le biso ou radio RTNC le biso pour nous dire la vérité bon moni bozwa na kleboa donc essayez ki tozela information na binoté na chaîne na bino ya radio ya télévision ou ya Kinshasa ou ba chaîne bino bofuta vérité to bisaki bino déjà de vous abonner massivement. La vérité viendra par cette chaîne. Oh, nous sommes dans mukili vérité koya awa. Yanto senga la bin de vous abonner. Abonnez-vous massivement. Vraiment chaîne la bin ngoyo. Notre numéro de téléphone. Vous avez notre numéro de téléphone. N'hésitez pas de nous informer. Comme on dit comme ça, vous informer biso na temps de kamuza urgent, baza informer biso. Le numéro de téléphone est là. Et tout ça, elle aussi, n'oubliez pas nos frères qui sont Nakatia, Oyotoko Benga Nakatia, fille Nakatia Ouvira, Oyo Basali, Konyo Koma pour l'instant, tout est débango. Voilà, le numéro de téléphone est là. Bon, hésitez, tant aux yeux à nouvelle, Benga comme ça, tout solo là, oh, tout expliquer, ni n'importe, tout ça, la chaîne vous souhaitez. Il n'y a pas de chaîne. Chaîne Kakamoro Botikanango, Yangoyo, chaîne, il y a l'armée nationale du peuple Congo, chaîne, il y a le lac a voulu se kimbangu oye le belaka bino vérité awa biso tozaka pona bino to na pona batimo sauté. Donc Félix Tshilombo ayeba ki makambo bata gouvernement bayebi makambo tout que Paul Kagame asakufa mais bazo bomba ba gérer ngo pote bazo position mais c'est tala bande ko tobisa bino ke Tshilombo azaka bino te so azaki mayele ali ko sinale bande ko na libanda tala bande ko to sala bo parce que mutu na bango akufi bazane perdre mais alingi ba komisa yetina kati ya lebulu les razo mo appeler bazo kate kingo bande ko trop tard. Voilà ce qui se passe là. Donc, c'est-à-dire, Aza Moutou Yako Limbisa T.
aza moto ya kolimbisa te, il faut tokanga ye, tosambisa ye, pour ye muta facilité, batuti, ba s'implanter dans ba coin nyonso ya Congo. Mais ne vous en faites pas, ils sont pas nombreux. Ils ne sont pas nombreux. Nous sommes beaucoup plus que Bago. 85 millions de Congolais. Avec une bonne détermination. Par rapport à l'Ivoire Paul Kagame. Voilà, les deux numéros sont là. 0032 466 110 192 ou 192. Ou l'autre numéro 0032 465 883 052. Bobenga poete bopesa biso information nini bino bozanango par rapport ya makambo yo o eza sengo pona ba congolais. Eza sengo ezali petango tout se prendre en charge. N'ayez pas peur, la peur qui tue. Ne vous en faites pas. Peur et bomaka. Kobanga et bomaka, c'est la détermination d'un peuple. Nakansi Congo Mobimba, surtout tel même Kinshasa avec 12 millions. La Kinshasa sont combien? Bazali éparpillés à gauche à droite. Nous sommes plus de 12 millions. Na kata Kinshasa. Ce qui vous a déterminé, Boko Kanga Bango, Banoko Libino, qu'est-ce que vous attendez encore? Qu'est-ce qu'il faut encore justifier comme cause? O Boko revendiquer, O Boko s'indigner, O Boko tomboka. Nini sou Bozo Zela. Bozo Zela nini sou. O comme tango ya ngoto bino ke 2020 ekolekate. To sinalaki bino 2020 ekolekate. 2020 oyo bo ba ye bozo ba vidéo na bisa kala to retourna to sabino ke 2020 ekolekate 2021 année ya suka oyo 2020 o tshema kolona Afrique te yebaka 2022 papa pisse za kozela yo sin de la bête za kozela yo attention tala nzambe nga za ko sala ba ngo libérer biso déjà. Donc prenons-nous en charge. Allons en profondeur, ba conflit bazo kotsa biso ethnique. O ba wana na ba luwa ba yokana te. O ba wana ba bomana na ba oyo. Bona ndango te za ki plan na bango, le ba yeba déjà ke Kagame sa kufi. Il faut to kotsa bango na conflit et bango na bango ba no bomana et bongo to sala o to ko sala bango mais ba échouer. Ba échouer nango, voilà to longi bango. Merci. Voilà, papa, le sac pas na yo malobombo kayo. Alors le sac papa Sayala. Oui. Sayala na masolo to beta kilobi, na masolo to beta kilobi, to traita qui hypothèse wana. Le fait que Kamere, enfant chéri à Kagame, donc Yebana Kiba, Ayebaki, bon, on doit kuna à Kofi, donc Kagame a tiré qui m'a pas. Oui. Kamere. Oui. Donc Oui. c'est une vérité. C'est une vérité. Donc, matondo, donc, victoire eza na maboko na biso. Nzambe mutazosala, Nzambe mutazosala, papa kimbangu mutazosala. Papa kimbangu mutazosala. Matondo. Matondo tete nzambi ya mpungu tulendo matondo nzapa nzakomba kongo mongali vini mukulu ba nzambe ba kombo ya nzambe yo chaque ethnie ba mboka ba nkoko na biso ngo belela nzambe ayoki biso alobaki apesa biso na prophétie la kake 2020 année en vérité en quoi? En tout, c'est la libération. Donc 2021 papa maman valise na za ko kangama sineba ndeko keto za ko ya tobanga bango souté l'air baso ko fongo l'espace aérien nyonso biso nyonso tulombako oya ko tikala wa retenez cela déjà na kanti au monde déjà ndenge mvulu za sokolela bino nzela ko banga bolongola bino bozala Kinshasa oya yokinga malamu n'attendez plus rien. Il est temps de kukanga bango na maboko bako beta minduki bako beta masasi na déjà que na kanesi le lobby bazako banda ko beta masasi na déjà que ngana sina lancer émission oyo vérité bimina tango yo na kata kinga kati ba benga ni balbi cet homme m'a bimisi déjà secret. En ce moment, ne sais que Paul Kabila Hippolyte Kanambe aza kolanda ngai aza kolanda nebi ke aza abonné na ngai Kagame Kabila aza kolanda aza na panique. Ah merde, c'est trop tard, c'est déjà fait. Ba Congolais ba yebi bino bato bozana kinga kati bino bozana ntele bino bato bozana masina na chango partout. Il est temps de vous mettre debout pour être tokanga bango opération Toebi ndako. Ça doit commencer cette nuit. Cette nuit, n'attendez pas demain.
lobi tonito yoka ke mokili ningani na Kinshasa yoki malamu yoki te a papa kondima couvre fete ni be ko so ba ko pesa bino ordre ni so ba ko pesa bino moko ndima ngote moko salela ngote to lobi gouvernement zalaki te au Sénat pesi boye au gouvernement de boye non pas question n'obéissez à rien ou à rien s'il vous plaît ma alors on de ko le soke pa na wesika yozali. Oui, le sac, papa, c'est le sac, en tout cas, papa, ma follow, le sac, on a, surtout en tout cas, sans l'armée nationale, il y a Pepe Congo, et puis en tout cas, les collections, surtout, ça n'a pas été le sac, on a cassé, vraiment, en tout cas, la la Patsakaka, allô? Oui, toujours quand même, maman, toqué, vous en avez 2 minutes, toqué, maman. La Patsakaka, papa, en tout cas, la vigilance, ma casse. D'ailleurs, les messages pour et vraiment, la pays de la décoration, vigilance, vigilance, tu ne comprends rien, tu ne comprends toujours rien. Donc, l'équipe d'abord, nous sommes le cas, parce que ça va être des chez eux, des autres théâtres de chez nous, des autres théâtres de chez eux. Donc, parce que ça va être, on ne comprend pas toujours. Ils ont toujours l'espoir que pour renverser, donc ils sont comment capables d'abandonner pour ça là. Et là, comment on m'a fait, parce qu'en tout cas, armée dans le là, armée à l'étranger, et pas hier, pas contre déjà le niveau, il y a Brazza pour renforcer l'équipe, il y a armée à Rwanda, ils ont la carte à part. Donc, comment en tout cas, la déclaration de la très vigilant, parce qu'ils sont capables. Sont capables de s'assurer que ce n'est pas la première fois. Ça l'a déjà, la temps où elle aura décidé Kabila, ça l'a déjà plusieurs fois. Ça l'a côte ça va français. Dans le niveau, il y a Congo, Brazzaville, pour à chaque fois, les gens à Congo, les militaires, il y a la communauté internationale, à côté, il y a Congo, Brazzaville, il y a Tigre, côté parce que c'est très important à trouver des collections dans la vigilance, comment rapidité, ça la comment dans côté à la côté d'action, va capter, parce que la communauté internationale de modification pour été, et au Canada pour été, quand on me fait plein la carte, il y a au Canada pas pour été, et tu l'as aussi vraiment c'est regrettable pour lui, c'est vraiment regrettable, il comprend toujours rien du tout, à ce moment-là, il ça grâce vraiment pourquoi à se racheter, mais il ne rachète pas, lui il continue toujours dans ses jeux, donc ça capable de manigancer vraiment quelque chose de mauvais dans le niveau en tout cas la côté il y a ça côté armée déjà il y a beaucoup de y compris aussi on espoir ça la papa et là on a la pasaka et encore la merci Matondo Sassou Nguesso azali na kata kidiba ayebi te que Sassou Nguesso que il a affaire avec Mouloudji Kimbangu il oublie cela aza bantou Sassou Nguesso oublie qu'il va avoir des problèmes. Nathan aza komona azo ko bate fimbo Sassou Nguesso akozwa ako regretter na bana na yepo atosala toza famille. Mais à bosali tout à côté na parti ya batuti à côté na parti ya sorcier ou ya Emmanuel Macron et voilà Sassou Nguesso même jusque là azo comprendre na que mbata ya kozwa mbata Sassou Nguesso kozwa oko sutuka lokola oyo Gérard Mulumba azwi okoyeba te nana ko bimilo nana ko bomayo Sassou Nguesso nana ko bikisa yo nana ko bomayo karate continuez Sassou Nguesso, vous la famille de Sassou Nguesso, continuez toujours à dire que oui, papa continue à soutenir Batouti, yo bombaka bango, mais ko baloke la yo très bientôt, parce que vous avez contribué à malba que les Congolais en général ba yebi, Sassou Nguesso za yo moko, est-ce que ba famille na yo nyoso, ba ko kedenzela moko na yo, to misusu to ko zapé capable to kanga bango, poto samsa bango parce que na kati ya royaume Congo les kozonga ensemble yebaka Sassou Nguesso okozala na problème okotika ba génération future ya bana na yo na kabamba na problème ce qui tire lelo oza ko continuer ko nuire Congo et kozala pasi pona yo Sassou Nguesso. Voilà toza eloko ko marché ba mol souté il faut to le va polele o ezali koleka na kanisi bande ko belé o balanda ki biso de bandelité to biso bino ke ya solo ezali ba news e uti na kati ya cyane yoka bino mu Rwanda bo yoka cyateye cyazubaje amahanga yose
cya coronavirus ibihugu byose bikaba byarahagurukiye kugifatira ibyemezo ariko byitaye ku bugingo no ku buzima bw'abaturage bacyo. Mu Rwanda ho hafashwe amabwiriza akakaye yambura abaturage uburenganzira bwabo bushingiro, burimo kujya aho bashaka n'igihe bashakiye, birimo gukomeza imirimo yabo ibatunze, hanyuma bakaba barahisemo kubafungira mu ngo zabo batabahaye ikibatunga. Kandi bizwi neza ko abanyarwanda uko bateye, abarenga 80% ntabwo bashobora kubaho icyumweru batakoze, ndetse abenshi babeshwaho nuko bakoze buri munsi ni ba nyakabyizi. Kubafungirana mu ngo zabo ntacyo bahaye ni ubundi buryo bwo gushaka kubarimbura kugira ngo bapfe bishwe n'inzara. Icyo cyemezo nicyo cyakozwe, nicyo cyafashwe, kandi ingaruka zacyo zatangiye kugaragara. Hari abaturage mu by'ukuri batangiye kwicwa n'inzara. Voilà, na kanisi biso tokoko inventer ki mutolo bana na tolo bana kina Rwanda te na kanisi ba Rwandais onyoso bazawana ba monyango ya merde, la vérité bimi euti na monoko na kati ya Kigali na kati ya Kinyarwanda balobi Paul Kagame asi akufa. Alors mes bandits, comme mes chers amis, prenez-nous en charge, accélérons s'il vous plaît, il n'y a plus d'autres choses à attendre. Tokozelo comme soute to kangabango. To kangabango bango nyoso na boko, voilà to baneko sedango. Bandeko bazali na kati ya Kivu. Bandeko na biso l'armée nationale du peuple Congo, vous êtes au courant déjà que Paul Kagame, notre premier ennemi, l'ennemi numéro 1 n'est plus là. Alors, mettez-vous déjà, attaquez-les, ils sont là, parce qu'ils sont des criminels. Ils nous ont tué plus de 18 millions de Congolais, Oyo Paul Kagame à Boma, avec les leurs. Alors, le comité Monabiso, il y a pour venger Bango, parce que la vengeance même dans la Bible, Ezali. Allô, Ndekolo Sakepanayo. Ili kama kuna intervenir onde mo di makambo sasu deja ndenga zawana akiba kakitita na uyu membalo akimi na uyu te auti ko vanda deju patwazo firie baza total ya ba station wana En français. bomba ina ngamu ya ba Kongo kuna kota Pont Noir. Voilà. Na kota Pont Noir kota mai ndio kazola na kona ngamba mai. Donc, la limite ce qui est à 2 jours, on a su quoi ça dit. Donc, il était comme les achats et panaïs. Voilà. Vous avez attaqué. Merci. Tant une fois, Boyoki Bandeko, ça sont aussi des problèmes très sérieux. Bandeko na biso bana Congo Brazzaville, na kanisi ba kabola biso na ba français, mais toujours ko zonga na bomoko poete Congo nde mboka ngo mokengeli lopa. L'Afrique, Bukasa Ayemba Yango, Congo, ezali obele mboka moko. Na kanto yebi tango koki, to sangana bo moko bino boza na kata Brazzaville, bo chauffer bango na kata Congo Brazzaville. Bo chauffer ba touti sont avec vous. Chauffez-les. Batoyo ba utu pe bazali kuna, bo meka ko aider ba Congo Brazzaville, bo chauffer bango po ba komba kima Rwanda, ba kota na kata Congo Brazzaville. Bakota na kata Kinshasa, bo chauffer bango to zanan bo moko, to chauffer bango to kanga bango, et alors vide tikarakuna, et voilà, vous allez rentrer chez vous en paix. Vous avez compris? Il est temps de comprendre. Si vous n'avez pas compris, essayez de nous allons vous expliquer. Il est temps, parce que je pense que Bakota division, les Hutus et les Bena Congo. Alors, il est temps, moto Kotsa désordre. Tout ce qu'on vit dans l'Afrique centrale, le Grand Lac partout, c'est Paul Kagame. Paul Kagame n'est pas là. C'est lui qui manipulait tout ce monde du Gabon, Congo Brazzaville, Tanzanie, Zambie, tout ça, c'était Paul Kagame. Alors Paul Kagame, l'ennemi numéro 1 de l'Afrique, pas du Congo. L'ennemi numéro 1, l'homme qui a vendu l'Afrique aux Français, c'est Paul Kagame. C'est fini. D'ailleurs là, à ce moment-là, comme je vous dis, na kanisi na kati même na France déjà, bazako tremblé que ils sont au courant. Merde. Qu'est-ce que nous allons faire? Bazako presser maintenant, ba décision sous na boutou à wandegi bazo à disposition.
Donc, bisoto landela bango, sinale benga bandeko tuke, Paul Kagame azate bona na commentaire, ya ba tout te tala ba lembi, au moins ba comprendre na tiel bango vidéo, ya ndeko na bango, oyo tuti oyo alobi vérité sikoyo ba moni vraiment ba lembi nzoto poete elobami na Kinyarwanda. Oyo ayoka kite na kanesi ayoki, oyo alingi susu ayoka, toko yokisa binongo pour la meilleure compréhension, bolanda ye malamu. hanyuma izo nizo tuganiraho mu by'ukuri, nizo zishingiye ku kiganiro, dushingiye ku makuru dufite kugeza ubu ngubu kandi dufite uburenganzira bwo gutangaza. Ndagira ngo mbabwire ko rwose Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atari mu gihugu, akaba atagishoboye gukomeza inshingano ze kubera yenda uburwayi bukomeye, ariko mumenye ko rwose perezida adahari. Impamvu ya kabiri, muzi uko igihugu gihagaze muri iki gihe, muzi ibibazo bihari bishingiye cyane cyane kuri iki cyorezo cyazubaje amahanga yose cya coronavirus. Ibihugu byose bikaba byarahagurukiye kugifatira ibyemezo, ariko byitaye ku bugingo no ku buzima bw'abaturage bacyo. Mu Rwanda ho hafashwe amabwiriza akakaye yambura abaturage uburenganzira bwabo bushingiro, burimo kujya aho bashaka n'igihe bashakiye, birimo gukomeza imirimo yabo ibatunze, hanyuma bakaba barahisemo kubafungira mu ngo zabo batabahaye ikibatunga. Kandi bizwi neza ko abanyarwanda uko bateye, abarenga 80% ntabwo bashobora kubaho icyumweru batakoze, ndetse abenshi babeshwaho nuko bakoze buri munsi n'abanyakazi. Voilà, vous venez d'écouter la kanisi. Voilà, préparons-nous dès maintenant bandeko toko takata distraction te ya batutu bakosa bino bolanda te baloba makamu ya ruberwa ezalo kuta ruberwa na mona ruberwa wana zala ka sozi ya ruberwa nana mona ruberwa azali koloba ruberwa zaki bavar ruberwa zaki mutu moko na kanisi makambo eza koleka na kati ya bamboka na biso kuna soki ruberwa zalaki vivant na kanisi bomona ruberwa atelemi azakoloba azako défendre son projet na yewana te ruberwa akota mai asakufa nazoko confirmer bino ruberwa azalaka te botuna bato ana Kinshasa biso cortège ruberwa bano mona wana Kinshasa ezalaka lisusu cortège o ruberwa azalaki aleki popo avec des motards des soldats bato kenga ruberwa moko na kata Kinshasa biso oui cortège wana le lisusu et les karaté pour tous avoir confirmation dans l'école que oui aux agina raison Ruberwa akufa bachaka na bisika musu bacheye ou bacheba image ya kalapo bakosa biso bacha sozi na ye sozi wana azarakaka ni un kalpo aboya loba mingi bakoyeba oya za Ruberwa te vous comprendre ngo bino batu bozanga ko réfléchir. Donc ça veut dire que Ruberwa asia kufa Ruberwa azalaka te na ebise bino na lebela bino yango bien. Donc Paul Kagame s'est confirmé, Paul Kagame akufa avec kufa mikolo. Et alors balinga ba bombe la bino tiba memene biso ba stratégie mususu voilà to kangi bango na klebowa vérité bimi bandeko tuba panza ki déjà ba baneka lobby kolo makambo wana docteur Lokeja soki Lokeja soki aloba yango pe mais comme yeba yebi ba yoka ete ba yebi ete voilà sangone bimakite awanga na frapper boye vraiment mokili mobimba eyoki yango eyebi ke Paul Kagame azali susute asi aweli mwana betu weli kan mwana betu te wana za ndoki betu aku akei déjà lo sako alondeko lo sako pana yo. Oui, bonjour, comment ça va? Je suis en prêt. Oui, vous êtes en direct là. C'est pour 2 minutes, s'il vous plaît, nous sommes en direct. Oui, allez-y. D'accord. Hier, j'ai fait un constat. J'ai regardé l'émission de syndicat. Ils ont écrit qu'ils ont retrouvé les Congolais dans les cachots. L'ancien ministre. En bas, ils ont marqué la photo de Ruberwa. J'ai dit à mon épouse, je pars dans la chambre, il y a un boulot qui me révèle que ça, c'est pas
à part de l'écran, la chaîne des Festivals du Canada, que l'ancien, ils ont retrouvé les Congolais squelettiques dans les cachots de l'ancien ministre de Roubaix. Pétition d'élection, j'ai compris, vous avez raison, Roubaix n'est plus en vie. Merci. Merci pour la confirmation pour les gens qui comprennent rien, qui attendent que Basoroba confirmerait que Robert a Koufa. Ce sont des cas de gens où Bako Koufa, Bako Lobangote pour Bazana peur, même dire que ce que Moutou, Basara Bino Mabe, Akoufi, Bakebele, Bako Sepenango, il faut Babomba Yango. Et voilà, Bandeko, c'est ça la vérité. Donc, Robert a Koufa, Bondi Melabiso, Oligondi Mate, Yasoro Salamo Kirinayo, on s'en fout d'ailleurs, on te senga, Bandeko, like, Nabino, et ça la plaisir, pour être, merci, merci. Voilà, Matondo Ndeko. Alors, 2 minutes, Ndeko Moussa, Benga na Moni, Akoyaki, Pote, Ndeko Moussousou, Azrak na ligne, Totikelina, Tozo appel, 1000 balais maximum, et Bongo, Tokotire, mission na Bisso, où est sali plaisir, où est Zali, qu'on a Moussa Batoutou, Tolobi en été. Voilà, numéro Zali, 0032 465 883 052. Merci. Papa, le sac de Painayo, bonjour. Allô? Oui, bonjour papa, on vous écoute. Bonjour. Qu'est-ce que oui. Oui, papa, toujours. Matondo na Nzambe, ya likolo Nzambe na biso, Nzambe ya bankoko, Nzambe na nguya, wazo pundela biso bitumba oyo, na ingalo bakaka na bandeko, oui, Robert Asia kufa. Biso tolobi Robert akufa. Hippolyte Kanambe pe akufa. Oyebi lilo beza na nguya. Lilo eza na force. Oyebi tango meme pona ba obandimaka na Bible tango Nzambe babali na bana Israël ba Égyptien bozomona bokomona ka bango te. Avant meme makambo esaka lilo beza na nguya. Biso tolobi lipo pe akufa. Chilo maza mokufi. Hippolyte Kanambe akufa. Zoé akufa. Batouana nyonso bakufa. Jeannette akufa. Oyo nyonso bakota na mabele ya Congo bakufa. Tosasi bango bakufa. Bao nyonso bazoboma pepe na biso na este bakufa. Batouana nyonso bakufa. Totelemi likolo ya malobo totie. Tobwaki soni na biso na mopepe. Toza na temps ya distraction tebe na Congo. Mama telema. Papa Téléma, mobilisons-nous, prenons-nous en charge. Bravo, Ingeta. Ingeta, ma papa, yasolo beke loko mwana suka wana 2 semaines au Bogoyoka. Bino bato bongo chapte, mais tu sais bino karate tokoyoka ba. Ndenge ba yo déjà que boyebi vérité. Ebebe bango chilombo pakata chilombo sokozana moya ko kima toi lecteur déjà chilombo ebebeliyo mama Marthe ebebeliyo bino nyonso boliaki na ba fourchette mikuse ebebeli bino poete bakanaki bakokufa bango mokote. Voilà tokoyeba ndengeni ndeko moko lobi aka France 24 impérialiste veut de mentir. Il y a solo tous on a besoin de bangote, dès on a besoin qu'on y ait information, il y a des médias na bangote, nous tous on a information na biso, autres à kolbake, people, Kagame pas baza ko bang, France 24 a peur, bah France mobimba bazo bang déjà que tout ce qu'ils ont semé en Afrique, ça va retourner contre les Français, surtout entouré du pouvoir de Emmanuel Macron, parce qu'Emmanuel Macron qui était derrière Paul Kagame. C'est Emmanuel Macron qui poussait Paul Kagame d'exterminer les Bantous. C'est Emmanuel Macron et leur monde satanique. Donc, ils étaient là. Emmanuel Macron croit que nous, les Congolais, les Bantous, on a oublié cette histoire. On n'oublie pas, on sait. Même nos enfants, les petits-enfants, savent que c'est Emmanuel Macron qui était à la base. Emmanuel Macron. Où vous allez mettre tous ces Français-là, leur avenir. L'avenir de tous ces Français. Est-ce que vous pensez que vous êtes capable d'exterminer tous les Africains? Emmanuel Macron, vous pensez ça? Voilà l'erreur. On vous a dit, demandez à vos grands-parents. On vous disait tout le temps, demandez à tes grands-parents. Ils vous diraient, qui sont ces Africains-là? Nous sommes vos grands-pères.
Nous sommes vos grands-parents, comme nous sommes là. On a vu la vie devant vous. Et vous venez après, vous voulez nous exterminer. Eh, c'est quoi cette histoire? Oh là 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 là. Mais c'est les Français. C'est quoi cette histoire? Vous voulez nous faire voir quoi? Vous êtes plus intelligents que les Noirs. Et voilà, on vous haït. Et voilà, Bandekobana Somikolo Congo, il est temps pour nous. Vos likes, ça nous fait vraiment grand plaisir de mettre un like, ça ne vous coûte rien. Mais ça nous fait plaisir que Yasolo, on a tout fait pour vous donner ces informations. Et c'est à nous de prendre ça, que chacun de nous doit prendre ça en main et prendre ces engagements pour dire que allons par des actions individuelles et ciblées. Tango Yinfweni, Tango Yekoki. Oyo moko na kati na biso actuellement lobake, oui, je dois démarrer maintenant avec des actions individuelles, donc toi tout seul, et ciblées. Bande ko na kanisi ebele na kati na biso boyoki yango action individuelle et ciblée, chacun de nous doit s'y mettre là-dedans. Ah, Congo. Ah. Emmanuel Macron, attention à ces noms-là de Congo. Ah. Est-ce que yo fongo le miso na yo? Mettons-nous au travail, chassons-les. Mettons-nous au travail, chassons les occupants. Mettons-nous au travail, chassons les occupants. Il faut les chasser tout le monde. Ils sont à la base de tout ce qui s'est passé comme crime au Congo. Voilà. On a trahi ce pays-là et aujourd'hui, il est temps de se mettre en charge et de comprendre que nous devons nous mettre au travail pour sauver ce Congo. Voilà l'Afrique à Congo-Brazzaville. Congo-Angola. Angola, attention, hein, vous les Angolais, vous êtes nos frères, mais attention à la trahison. Hein. Attention à la trahison à Angola. Attention à la trahison parce qu'on a besoin de vous. Voilà, l'Afrique, c'est notre continent. Donc nous devons travailler ensemble pour sauver l'Afrique. Mais si vous entrez dans le jeu des Américains qui veulent vous manipuler pour nuire le Congo, attention, Kimbangu ne va pas vous pardonner dans cette histoire-là que vous voulez trahir le Congo. Voilà, Bandeko, Banasobe Congo, Ndeko Adeko Benga, Tolomona. Voilà, Bandeko Toyo Kainano. Allô? Allô, mon frère, bonjour, bonjour. Oui, bonsoir, nous sommes en direct. Oui, nous sommes en direct. Vraiment, on en a 2 minutes, papa, s'il te plaît. Au continuer, Olingi Olobani ni Ndeko Nangai. Non, bon, moi, d'origine angolaise, mais né à Kinshasa, Likambuya, Maywana, Naïbida. Et ça, il n'y a pas si on a un continent lobby, Naria, donc, pour la possibilité, on a tenté comme on a banque, donc, on a Ria, notre component. Ok, comme ça, nous avons rappelé, comme ça, nous avons fait ça au combo hors antenne. Merci beaucoup, papa. On se rappelle maintenant comme ça, toujours sur là. Merci, maintenant. Voilà, Bandeko Banasobe, le Congo, l'Afrique, vraiment, nous avons la Lingakana Yo Congo. Et ça, a un plaisir. Et ça, on a besoin à comprendre. Congo, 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 c'est chez toi. Comment veux-tu que maman Congo Nyokwama? Congo, toi du Congo Brazzaville, du Congo Angola, du Congo Gabon, Ozawapi, réveille-toi s'il te plaît. Les antiques valeurs ne sont pas bien à la bango, les politiciens avec des diplômes, avec des licences, les professeurs d'université, tout ce monde, nous allons les chasser tous du Congo, de l'Afrique, parce qu'ils ont induit l'Afrique en erreur. Tous ces gens avec les diplômes, leurs diplômes, nous allons tout déchirer, parce que ce sont des gens qui ont participé avec des Français pour nuire le Congo, pour nuire l'Afrique. Voilà mes chers amis, comprenons-nous, nous allons les prendre en main.
Congo. Africa, c'est l'Occident qui a manipulé les soi-disant les élites africaines. Les élites africaines, Bateka Africa. Alors réveillons-nous. Voilà, merci beaucoup. Rendez-vous est pris pour demain. Merci à vous, merci à vous, merci à vous pour votre participation. Merci, merci, merci.